Totali makambo ya ba visa awa ya fali ipopa. Batu baza okende na poto. Batu ango baza ko deklare ke ye mutu abengi bango. Apesi bango visa ya ofele. Aza kufute la bango pe ba biye ba kende poto. Écoutez cela, une chose très grave. Alors, moi nanaye, aza ko souffrir. Moi nanaye propre, aza ko souffrir. Aza incapable, même ya ko zwa musala na poto. Soki aza incapable ya ko zwa stage, ya ko zwa stage ya pamba. E bongo musala ou komela indenge nini. Pendant que moi naza ko yenga yenga na poto, moi na kumba kate, mais ye, aza ko sombela, batu o baza bande kona ete, ba biye, ba visa ba kende poto. Vidéo ya lelo ya mwana. Bande kona nga na ebi ke boko sepela na emisyon oyo, boko sepela na ngo for, ya mwana ko senga na bino ba oyo boza intelligent. Mette moi de j'aime a gogo, commentez sur les commentaires et partagez la vidéo au maximum juste pour... En tout cas, encourager notre fille qui veut continuer toujours dans une lignée positive pour la fierté de la communauté congolaise et la communauté européenne française en particulier. Comment expliquer que Français Baloba, Bafrasio Balobaka, derrière un homme, il y a toujours une dame, une forte dame. Derrière un grand homme, il y a une grande dame. Est-ce que grande dame, auto monaka, eza ba dame oyo baza basi ya o basala ka séparation, ou bien basi oyo ba yu ko rassemble? Ata osombi bilamba, nana kechape naza ko lobela yo, ata soki olati bilamba ya ndenge nini, ba griffe ata eza ba griffe ya kilelo. Soki oza capable ya ko sangisa mobali na yo na bana na yete, si tu es incapable, jamais okoki koloba ke oresisa na foyer, tu as échoué na kati ya foyer na yo. Mobali na yo toza komona eboye, mais na kati kuna aza aza neti mwana mwa aza fini, aza mutu moko aza komikuta échoué na libanda, toza komona e mutu moko boye likolo likolo aza ko réussir, mais na kati kuna un homme normal qui reconnaisse sa capacité d'homme, c'est un homme mort. Mutu oza na yewana, c'est un homme mort parce que affection ya bana na ye eza fouti. Wana nde ba vérité. Comment expliquer que mwana azanga mbongo ya Minerval, mais yo moi si soit disant moi si ya oza kolakisa biso bilamba, oza kolakisa biso mituka. Pendant que bana na yo propre pe tozomo na makambo ya malungati. Regarde ta ton afa ya mungolo wana. Soki nani oyo, soki Marco 6. Tala kaka elongi na ye. Tala ndenge aza kosolola. Tisa ke ya quelque chose qui ne va pas même na kati ya vie ya mwana wana. Et puis, ti es la seule femme. Na kati ya basi nyoso oyo to loba keka. Basi ya ba musicien. Ti es la seule femme qui ne te respecte pas na ndenge ya ki. Bon moto. Tomona kambasi héritier. Toebi mwasi na yete. La femme a les moyens, mais elle sait comment koza la discret na makambu. Ya mokili pona ko protéger. Pe pona ko soutenir. Mobali na ye. Fali azo atakenga. Oyo eza fali. Ya pardon. Toebi pe mwasi ya fe rigola. Kombo na eka ande toebi, aigle jaune. Foto to mona rare, ba foto rare. Yepe azangi ba telefone te, po azala star. Me a yebi ko zala discret, po na kupe sa mobali na ye, place. Nda ko zala kan, jamais na mibali. Moko ifwa mi kitisa, moko ifwa mi matisa. Mesika epaya nana ketchup. Donc, ndenge to mona ka ye, on dire ye mutu asimba ki mobali ya nako. Incapable. Donc mama oyu ngana yebite. Comment expliquer que bino nyoso boza na France, bofani na Paris, na France wana. Na ba province te boza place moko, mais oza incapable ya kosangisa bano bazaka ka pembeni wana. Papa atala kata bango. Tala lelo makambo bimi na réseaux sociaux. Makambo ya soni. Est-ce que mutu lokola keina aoki kolela? Azangi place okende kosala la stage. Mutu lokola keina.
Soki yo atake mama uzomona ke mwana ya mobali nanga akomi likolo likolo na réseaux sociaux, c'est parce que mwana azangi affection, mwana azangi kuzanga orientation ya papa. Alors, maman c'est bien azana ndako. Il y a des fois mwana pesa la kana posa ya papa zala wana. Papa koloba nini soki na sali boy. Na lingina sala boy. Na lingina yoka poe de vie ya papa nanga. Na lingina yoka papa nanga koloba nini. Sika papa oyo bino bofandisa na ndako. Papa bino moko boyebi ko orienté yete. Ye moko ayebi ko mi orienté te. Sika bokoma boy. Bana so mwana ya mwasi soki akomi ko s'exposer boy. Bozo mwana grandeur ya makambo wana te. Soki lelo a baby akomi mwasi ya balabala. Batu bakoloba na nikimenga ayebi ko sunga mwana te, ayebi ko édiqué bana te. Pendant que bozaka na poto, ce n'est pas que bozaka musika. Boza place moko. Nini nde eza kuzanga bozuwa mwana wana bo pesa ye oyo azana ngo posa. Paske tolinga tolinga te mwana wana azana badruwa na mutu akomaka mukolo liboso ya mpapa na yete. Ti kena kukoma koko na 88 ans. Tanke falea kuzala falea kubenga ye mwana nanga. Doke mutu akola ka jame deva papa na ye. Mutu akola ka jame deva papara na ye. Mwana oyo keina azana posa ya affection oyo boza kupesa bande kona ya basi, affection boza kupesa mobali wa Marco 6, affection na pende keina azana ngo posa anga ye fali oyebaki kena kosala emission fali oyebaki nana ketchup boyebaki kena kosala emission ba ataki ya boye naza kolobela mwana na yo kutu bien mais ataki ozoka nganga sika obandi ko kanganga kingo. Nazo kapena na uti komela mai me ezo simba te me na kotika te parce que musala nanga eza ko protéger ko soutenir ba sans voix mwana azangi place ya kolelela mwana azangi place ya kuchela mutu yango akena réseaux sociaux aza kusenga lisungi na mutu oyo akoye ba place oyo bakosala stage mwana ayeko lela na miso ya batu nga noko natali message natangi nayoki soni nayoki soni atake noko ya mwana mwana na lobali susu ezate parce que ma esse sopani sika soni oyo eza soni ya nikimenga te soni oyo eza soni pe ya falite soni oyo eza soni ya nana ketchup parce que ye mutu aza ko bloquer mobali na sens nini parce que mobali atasoki aza titi olobi koza mwasi ya mobali yo koyeba place ya positivité na ye place ya négatif soki papa aboye kokende kokutana na mwana alingi kosola na bana te yo eza problème na yo te soki ye alingi kosola na bana te mais yo okosola na bana makwa quel que soit le problème makambu ya makila ya papa na mwana ba mutu akotaka na kati te soki yo oza soit disant mwasi ya fali vraiment oza na ndaku ya fali makambo oyo ngatunga to koma na niveau oyo te yango na lobaka toujours fali azalaka na yo te yondo zalaka na fali mais fali azalaka na yo te parce que na ba preuve za ebele alalaka chez yo te azalaka mutu ya ba hotel na Paris alalaka toujours na hotel alalaka chez yo te donc bozalaka te tika na batu avec deux chambres wana fali akolala wapi stamu su fali abaya yo parce que yo mutu okotisa différence okotisa ba conflit au côté ça ma division entre yé na banana yé tangu mususu yo muto sala makambuana comment expliquer que mutu lokola niki menga akolisi bana eloko mwana za kosenga kaka eza connexion bino bofani na poto banda soyi kombe deta donc maman atangisa mwana ale sa mwana alali sa mwana alukila mwana ba connection mukolo mwana kobala kaka bino nde bokoya sika papa aye come on il faut être des humains également il faut être des humains nana boduga ngana ebi kitamu so botate yango ozoye ba valeria bana te nano botate mokomi deja mukolo chance za muke obota chance za muke tala mobali na yo nanu ndenge akomi kosambwisa yo na miso ya batu mwana lokola ya kadasezi wana ozomona ke aza defwa mwana muke koleka yo omoni sika yo deja komi mukolo nzote komi makasi makasi na nabuduga
Moye edi badjata aboya yo izate yo koma noka mutu wana kaka ba pasta mutu sa mutu ajira kandaku me edi badjata la kisi na miso ya batuke ye aliaka biloko ya bana miki aliaka nanu biloko ya ngebu ngebu ala kisi na miso ya batuke ye aza mutu aliaka ba danseuse ala kisi yango na miso ya batu sika eloke salina lobela nana buduga parce que bango nana edi badjata baza ba soa diza ba proche ya fali ipupa. Makambo za koleka na réseaux sociaux. Soki nana buduga zalaki mwasi oyo azana mkimote makibu ya bo mama. Nde tomona pe ayebisa edi badjata pe tamusu asololana fali po a lembisa motema. Me kome nana buduga pe mwana azate abotate alongola alongola kaka me abotate. Mote makibu mama wana ezate. Asaka na kimote makibu mwana ya mwana mwasi. Me ya kibu mama kozala mwasi ezali kama mususu. Kozala mama pe ezali kama mususu. Nana buduga zana mote ma ya kibu mwasi. Me azana kimote ma ya kibu mama te. Yango azana incapacité pe ya kukonvekre ata edi badjata pwa solo la na fali pona likambo ya bana. Sika soni oyo bango baza koyoka yango te me bango bozo bosana ke ezwi fali ezwi bino nyoso soni oyo boza ko fali aza kozwa ezokene na bino nyoso tala lelo sika edi badjata komi kolo kobima na danseuse na public boy mwasi apesie pe na bizi na public fali mwasi moko bazoleka na réseaux sociaux ke babota na Angola cousine ya nana ketchup donc yango wana donc fali azo bima na ba danseuse. Et dit badjata pe na ba danseuse. On les voit, on la vit et on les bango moko ba confirmer yango. Ba twana sika ba ko édiquer moi na ndenge nini. Yango na za ko sala cri d'alarme. Ba ONG oza na Paris ya ba congolais. Ba fondation oza na Paris. Soki boza na ba place ya ko kaze ba jeune fille na biso oyo baza ko exceller bien ole okuta bango na balabala soki boza na moyen ko encadrer bango ya ko protéger bango tangu yango yo bozwe la biso pardon bozwe la biso influenceuse munene ya communauté na biso influenceuse ke ina ipupa bozoyer bo pesa ye place bo pesa ye nini place ya sala ta stage parce que soki mutu asali stage te ekomi difficile pour na mutu ko sala stage e bongo musala akozwa ndenge nini soki na deja stage ko ezokomele mobulu ça c'est quelque chose ndozolo ba cri d'alarme na kati ya communauté bande ko na biso tobosa na fali bande ko tobosa na batina ipupa tobosa na famille ipupa biso batu bino ba kongolo boza na pari wana bosala mwa nyoso boluke lata ndeko na biso mwana na biso kene pupa place oyo akoki ko se kaze po asala metier na ye asala baba stage aye kola musala na ye bongo lobby mukola ko tokoluzala na posa na ye to benga ye aya ko defendre biso biso tout toza na mboka mupaya ye atake avocat soki atangeli makambo immigration ako sauver bato ya immigration soki azana na batique ya kotange la droit de l'homme akiko sala spécialisation ya kosala droit de l'homme ko protéger ba africain akosunga biso alors bande ko nangana ko sukela awa naza muyomba ya batoto yote naza noko ya bana oya kumona ke message oyo eza bien atie ba j'aime oya ko se plan na message atie ba commentaire so pena no s'abonner abonne toi to okuta na émission mususu alors na meni choyo na kusuka la video oyo na kusuka la na kacha video to kukutana très très bientôt na kacha émission mususu ngam tunabina encore une fois Gilmas bye bye.